kotambola na yo kosamo tema na ngai olanda nana kotikatyo kotambola na yo kosamo tema na ngai Jésus. Alléluia. Shalom. Shalom peuple de Dieu, liboto na nzambe. Toza wana lisusu. Toza wana pona nzambe. Biso ba oyo ba grâce de Dieu. Toza toujours pona kobonela. Tobonela nzambe te poto komi pene ya mbula. Pour toujours banga, mais toujours bon de l'ensemble parce que toujours la race de Dieu, toujours la race yankolo, yamoto pusani, toke na inayo za connecté, koke no kopambo la ensemble, ko ba ete ensemble zoloku, ko ba ete merci Seigneur Jésus Christ, na tant kitoko si ko pesa biso tsuto ko takatisa ko ko na lelo, na tant favorable e pesa ngana yo. Nathan oyo sali que yo en bonne santé. Qui n'est pas pour remercier Nzambe, le ban Nzambe za malamu. Merci Père. Merci pour ta bonté. Merci pour le souffle de vie. Merci. Nzambe ya lona. Mokonzi ya kokama. Ne ko ba merci pour la nyonso. Na ko batelo za ko batela. Na kimia na santé. Nzambe oza nzambe ya ntango nyonso mobateli ya solo nzambe azobomba biso azotondisa esengo misiko esengo ezala te aza koresoudre misiko badifficulté ezalaki yango toza koloba merci papa merci na moment oyo moto nyonso akodispose ntan na ye mpona kolanda mpo koyoka Seigneur toye koloba kaka merci Tozana, oya kopesa yote Seigneur je vais gérer. Ya moto ye utakande pana yo. Ozamala mon Seigneur. Pambola mana yo. To disposer ces mitema na biso. Pona koloba ete zala nzambe na moment oyo. Zala nzambe ya tango nyonso. Zala nzambe. Papa, surtout dans la posa na yo le matin. À midi, le soir. Tout ça posa na yo pour la tango nyonso. Pour tout le temps. Tous en a posé dans l'ensemble. Il y a un colo. Obima qui n'a moko na moko. Ozo qui si biso na kimena bandako. Il y a un ensemble de ko senga et to pesa biso makasi. Ya ko pousse na toujours pe na yo. O pesa biso mayele. Ya ko eba toujours bolam. Ya ko zonga toujours na siya makolo no papa. Pambola mana yo kosi na yuda. Pambola mana yo le Seigneur des Seigneurs. Pambola mana yo Yoshua Amashia. Kala mama o nkolo to kabine maboko na yo. To disposer tango o nzambe oza contrôle. Zana biso na kombo na Yesu Masia. Au nom du Seigneur Jésus Christ. Nzambe moko na moko o ko kabata na yo. A ko disposer moment o kitoko. Tika ete nzamba lolo ebe na ko visiter. Tika ete nzamba lolo ebe na ko visiter, ko assister. Ya ye bomo. Merci nzambe. Fonga la biso sou biso molimo. Fonga la biso sou matoi nzambe to yokayo. Nzambe tika ete okumisama. Na pamboli yo mokela ikolo na se. Na pamboli yo le lion de la tribu de Juda. Na pamboli yo nkosi na Yuda. Na pambolio le Seigneur des Seigneurs, Alpha Omega, l'homme de Galilée, Pambolama, mon sanctualola, le Seigneur des Seigneurs, Nakomone Sumasia, Neto le Bibongo, Amen. Amen, Amen. Zambe après sa biso maele de makasi, nakoyeba nakovivre katikati na se ya mokili oyo ya bato, etoni na makambo ebele. Pasi komona bazobenga baza nzambe mais bazo vivre sans discernement
baye bazo ba Congo ya Nzambe mais bazo sala volonté en coloté tango tozana ngo na même lion de kolangai koloba ete ozalaka n'importe qui te yoza moko ya race de Dieu tango mosusu yo bakate tango mosusu osanganaka na baye boko sangana bango te le lego apprendre yo ki oza moko ya race de Dieu le besi kozali issu de la race de Dieu oza moko oyo esene na yo comprendre race ensemble baye baza ya race ensemble baye wana baza baye oyo baponani to babengami na papa mpona kolonga race de vainqueur yango nazolinga napusa yo moke nayebi ke moto oyo akozala dispose na temps oyo aza kaka oyo ensemble apesi grâce oyo nkolo asopeli ngolu grâce ya kocomprendre ke aza na ntina ya kozala na ngai na moment oyo mpona koluka nzambe kozala na présence ya nzambe na ntango oyo bongo yo moto oyo ozwi makasi odispose ntango na yo nalingi juste koyebisa yo ke oza moko ya balongi kozala moko ya balongi eza ngolu kozala grâce comment la grâce ya nkolo kozala race je le dis et nkolo race de Dieu et sa grâce c'est pas donné à tout le monde nalingaki avant na koécrire si nakende kofungola makomi na nzambe na Actes des Apôtres chapitre 17 verset 29 je lis la parole de Dieu à Kombono et Soumassia. Ainsi donc étant de la race de Dieu nous ne devons pas croire que la divinité soit semblable à de l'or, à de l'argent ou à de la pierre sculptée par l'art et l'industrie de l'homme. La parole de Dieu. Zambani kotalisa biso nini. Alobaka ebele baye kati na nkolo baye tango mosusu koluka eloko moko boye tango epai ya nzambe yo yaka na motema na mobimba nkolo oyo atangaka kati ayebi baposa na yo koya koluka misolo te koya koluka konvuama te koya koluka baposa ya mokili oyo te oyo ekotikala parce que nous avons comme héritage tozana lipamboli toza bato oyo toza ba héritier toza bato oyo tozala déjà béni mais toi qui viens ya kokanisa ki kozala race de Dieu yango eza semblable ndenge bakomi toyebisa biso ke yango ezala semblable na l'or to misolo te makambo ya nzambe soki okoti yango na bapense na yo na baprojet na yo okokende liboso te okosuka awa nazolinga na mema o déjà moke ya kocomprendre que grâce de Dieu aza moto déjà zala aza moto azali pe azali moto akozalaka oh yoka eza biloko oyo eza lelo lobi kozalaka te nalingi koloba nini esemona moto tozopusana mpona un jour ozala po operdre
Yangozomona, to persévéraka. Pour nous, qu'on a toujours dans vos amis, qu'on demeurer dans œuvre ensemble. Nous avons une race de Dieu. Oh, une race de Dieu. Azamoto aza vainqueur, Azamoto aza plus que vainqueur. Mais il y a qu'aucun mois, ils ont été dans l'ensemble et belé le lot, baza éparpillé. Et belé le lot, babungi. Et belé le lot, baza libanda ya parole. Parce que balandi mokili. Bamoni ete koza mwana nzambe. Ils ont semblable ya koza na mbongo. Ils ont semblable ya koza la soki na nini na ba wolo. Non. Alléluia. Yoga. La chanson que j'aime beaucoup. Dans une autre race de vainqueurs, race de Dieu. Ils ont dit qu'on a un combo na Yesu Masia. Ils ont dit qu'on demeure katikati na œuvre éternelle. Nous avons plus que vainqueurs. Bakatana bakamo. Bakamo molimo. Ikila bapesanga. Eza kombo na Yesu. Kombo na Yesu. Yango yosala yo lelo ozala plus que vainqueur. Race de Dieu. Kombo na Yesu reporté à moi. Tu fais partie parmi les races de Dieu. Oh, les Écritures déclarent que cause la race de Dieu, cela ne fait pas dire ou cela n'est pas semblable à de l'or. Nami solo. Mais yango, ils agissent. Qu'on a dit ça. Motoyo azo porté Yémen dans ce temps. Moto a même Yesu à la race de Dieu. Moto a même parole de Dieu. À la moto a une différence. N'a dit que dans un moment où, dans un temps où, dans l'air où, et belé, parce que visager, kaka où ils ont frappé miso. Et belé, parce que monde où ils ont ngenga na miso. Kasi miso à molimo, baza ko monate. C'est pour cela, ils ont des yeux, mais ils ne voient pas. Ils ont des oreilles, mais ils n'attendent pas. Pourquoi? Parce que, bango, ben nami ba nzambe oyo ba komi semblable na misolo o ba kabi bo moina on a se mokili oyo o ba zo ko luka misolo ba zo ko luka ben terrain na bango. Or ko la ministre de Dieu, ko l'enfant de Dieu yo ben nami ka pour ko la part ya nzambe ya ko comprendre que eza biloko oyo ekotikala. Alors race de Dieu a cause semblable na moto misolo ba mbongo ba wolo. Mais c'est moment où tu comprends que l'oba ose porter la parole que tu donnes aux gens, c'est la parole de vie. Alléluia. Porter la vraie parole. Au demeurer dans œuvre ensemble. Au kumba manamisala encore. La parole est pessamine à mon tonio sauté. Il faut comprendre. Ça passe par toute la race de Dieu. Oh, une race de Dieu, c'est celui qui sait que Asa Moto va vivre éternellement. Mais comment on peut causer semblable dans ma cambo lobe koleka? Yango ma kobe sote sabiso ki race de Dieu, les semblables na misolote na wolote. Race de Dieu, Asa Moto oya ko vivre éternellement. Oh!
Mais babengi ba nzambe ba se donner na makambo ezongangisa miso. Ba mi pesi na makambo o lobi ezoleka nango. Tinkambo ko kambo. Kolona biano akomisi ngelembo monene. Kolona bilembo. Kolona bilembo. Kolona bilembo. Akomisi ngelembo monene. Kolona bilembo. Tala yolo kutaka moto nase. Yokomisi ye moto tina. Wana baninga bakomona. Bakokumisa komona yo. Utae bandeli ya moto. Okamatati seputulu. Eloko ezangi na motina. Ya moyo salela ki moto. Moninga nana yatango. Moninga yatango nyoso. Nazolo ba ete race de Dieu. Race de Dieu eza moto oyo azoe bake. Aza moto azali. Aza moto akuzalaka. Aza moto yo ako vivaka éternellement. Mais comment obungisi makanisi na yo? Okay, kopesa motema na yo na biloko ya mokili. Okay, kotala miso na yo na oyo eza kongenga na se ya moi oyo. Obungisi identité. Obungisi identité. Tala miso na Yesu Masia. Tala miso na yo pa ya papa. Lobo epesamelaki yo. Et là qui vraie parole. Mais yone. Vous mélanger les choses. Vous comprenez que Zamba lingi na yo. Au monde na mokili ote na lolingo za komone lango. Zamba lingi ete. On envie mokili ote na makambo lango. Il y a une race de Dieu. Vous avez une race de Dieu. Attends, c'est une différence. Moi, je suis en Quand je suis tout ce qu'on voit, c'est notre Père qui l'a fait. Alors, biso, tout ça, bateau, oyo. Tokoki ko bunga ata mokolo moko te. Et le diable aye kokota kati na mitema ya bato. Aye kotalisa bato ya mokili comme si que mokili eko vivre longtemps. Mokili to tikali na tango moke. Mokili ezana lisusu na makambo kokolanda te. Mokili eza mokili rotela espoir te. Na bato moki tengika na Yesu Masia. To comme la tango oyo yoko talisa regard na yo na mkolo. To comme la tango oyo ko se repentir. Lule ozo tambola. Est-ce que vous êtes digne na mission ensemble? Lule ozo sala. Ah yo komi ko mona matériel. Okomi komona mokili. Omi pesi na la katikati ya distraction. Okungisi œuvre ensemble. Obosani. Nini ezalaki mandat na yo? Nini ezalaki mission na yo? Nini ezalaki tinda na yo? Nzamba nikoloba nini? Nzamba nikoloba te biso etanke ba race de Dieu. Toza bato oyo il faut te tika la droit afin que tu es toujours na kozala ka plus que vainqueur afin que Yesu eba ko démarrer na ba vie na biso. Oh, Nzamba zo ba ke moto aza race de Dieu, aza moto oyo
makambo ya mokili oyo ba bien misolo ils ont ngena miso ils ont frappé l'or palata nyos akoki comparer à moitié na yango. Donc ye na makambo wana azata mokete na relation kola yebi ke yo ozo vivre na se ya moi ayebi kozana poso lata kolia na lui kotuna yango te le lendemain ça lui appartient motuna okoki koya nango lelo oyo soki boye mais nzambe azolinga kotanisaka ngai na yo ke biso toza bato esi tolonga mokili oyo biso toza bato oyo mokili oyo ate etelemeli ekokokaka au grand jamais pamba te ozoporte eloko moko katikati na yo oyo ntango mosusu yo ozoyeba grandeur nango te. Moto aza race de Dieu aza moto oyo akoki komona misolo te wolo te palata te pour kola ta discussion aza moto déjà nyonso wana eza likolo na ye aza moto nyonso wana déjà pa na ye ezala na se. Donc ye aza moto azoyebaki azala déjà vainqueur puisque vainqueur aza moto azoyebaki nyonso likolo asala yango na maboko na ye. Yango moni mokanda acte des apôtres 17 29 ezotanisaki non biso toza ba race de Dieu biso toza ba race de Dieu et puis tokoza semblable na tokomona te toza semblable na ba misolo oyo na ba bien oyo tala ba na nzambe boni ba bongisi etinda na bango po bakoti na makambo ya misolo bayaki malamu na kombo na Yesu Masiya mais tant misolo ye tant gloire ye bango ba bungi na bango bazo comprendre te kola lo biboye na répéter les sous kola so ba ainsi donc étant de la race de Dieu nous ne devons pas croire que la divinité soit semblable à de l'or, à de l'argent ou de la pierre sculptée par l'art et l'industrie de l'homme. C'est-à-dire que si tu veux croire que misolo, babiloko wana, il y a une divinité en colo. Non. Et ça semblable à ma camouati. Biso faut croire que biso tous la race de Dieu, biloko wana eza na se et puis ça biloko ya tango moko. Eza biloko mo ya moment. Eza biloko eko passer nango. Eza biloko eko tikala. Mais oh biso tous porter katikati na biso la parole, eza loko yo eko tikala ka jamais. Tala je ya mongunya. Tala je ya diable. Aye atalisio misolo. Aveugle. Ne c'est quand yo comprendre que ata na vu misolo oyo na le yango na sanyes na ko sala ekoleka kasi disciple tant mateka ki Yesu Masiya et après il a compris que vraiment okoki comparer bolingo Nambongoti. Il a compris que pour porter le komoka bonzambe, et c'est le koeza pour la vie éternelle. Oh, nyoso, ils ont combat bien matériel, babiloko nyoso, tout le monde a mis sur bondo. Et ça biloko ekotikalaka. Or biso to continuer pour tous la race de Dieu. Alléluia. Dans le coup pas ensemble le bas amen nyoso ezongenga na missionario nyoso lelo yo so mona ke eza malamu nazonga ata lisauki yango te on croit que la divinité de Dieu qui est semblable à yango on pensait que la divinité de l'Éternel est semblable à wolo d'ailleurs yoka Nyos, palata, comme celui qui a fait ça, n'a pas beaucoup nae, biso, tu es piqué,
ainsi te pangolama. Et donc là, il s'est sorti en nous. Dans Jérémie 29, 11. Il a formé mon projet. Projet. Oyo. Est-ce que vous comprenez dans une âme mayoke? Vous avez la grâce de Dieu. Vous avez moto ko bangate. Vous avez moto ko pousse na tina ma bonne de lipo kaka no comme peine à fin de l'année. Vous avez moto ko nzambe teta mo komine na problème. Vous avez moto ko prier tene temps makamoye marché te. Vous avez moto ko ki ko bonne de la te kaka pour likambo moko et ce qui s'y maye na yo. Vous avez la race de Dieu. Vous avez la race ya balongi. C'est-à-dire vous avez balongi. Vous avez pour ko bonne de la katango nyoso papa. Il faut bonne de la kankolo tango nyoso. Écoutez. Et là quand je parle de la part de l'Éternel, même si je vois une personne, je sens quelque chose. Oh, nous sommes motivés là. Parle encore. Nathan Tozanango, Tozanatan Oyo Kaka, Baras de Tiende. Bah, comprendre, ils attendent à Kouelissa dans ma caméra sous-souté. Ils attendent à Koluka Misoloté. Mais ils attendent à se repentir à Kozala. Parfait dans Zambie. Ils attendent à Kozala entièrement propre dans Zambie. Ils attendent à comprendre que au Bengama Mokilo te Pozala Moumbu. Il y a biloko à Mokilo. Pozala esclave. Il y a bien à Mokilo. Tozala complexé. Il y a makambo à Mokilo. Oh! Yono Ozana. Nzambe. Ali kati kati na yo. Oiba valeur na yo. Oiba place na yo. Bana Nzambe belé. Ils se disent enfants de Dieu. Ils se disent ministres de Dieu. Ils se disent oh Nyosalingi. Mais et comme la ka bango balani makamu mosusu. Uzomona ke moto akabi pouvoir. À se laisser faire dans mon kilo. À se laisser faire conduire par le diable. Pour la ligne, pour la souffrance. Pour la makamu encore il ne faut pas penser à la divinité de Dieu. Il ne faut pas même croire que la divinité de Dieu est semblable à de l'or, à de l'argent. Non. Tant que toujours vivre. Et ça tant que yoko la terre. Et ça tant que yoko monde va bien à mon qualité. Et ça tant que yoko monde le mon qualité mon terre. Tout ça différent. Ce qui a sur nos races de vainqueurs. On attend tout est attend moké ya kolekisa libanda. Tant ils attendent ils sont éveillés. Ils attendent ils en écoutent pour garder la parole. Tout dit na makambo ya ndenge na ndenge. Tala âge pesika toza kokende. Siko ki otango nini oyo comprendre que nkolo azotikela yo kaka temps pour se repentir. Kolo zongatalisa yo ki non bima ne sika wana. Yoza race de Dieu. Ozana Adam ya Jésus-Christ de Nazareth. Ozoza ni katika ne sika wana. Pourquoi pourquoi au cabinet soyayo na makambo ya pamba pamba? Pourquoi? Nalingi au comprendre que tant oyo
ezatana yo. Trompette ya nzambe ezobeta. Trompette ya nzambe ezosonner. Mais les gens ne comprennent absolument rien. Les gens, bazar, les souches dans la distraction kaka. Nini le frapper na miso. Et go constat na kobangisa yo. Koko misao complexé. Yo ba bengi race de Dieu. C'est vrai. Okei na yo makambo oyo. Lelo lobby ikozalaka lisusu te. Est-ce que ozoyebake gloire oyo ozoluka misolo oyo ozoluka bawolo oyo oza nango lobby ikozalaka lisusu te to kotikaka yango. Alléluia. Alléluia. Bolingo na yo Zambe malamu yatika kanato na kwa bisa lelo zongisa regard na nkolo zongisa miso na nkolo tango yango yo Nzambe na posa na oya longola miso na makama mokili na misika na zokini etindi ngai na yebisa yo oza papaye osungi nga elikia ya bana zongisa miso na yo na sima tala likolo mona papa Colombie doit affectionner dans des choses d'en haut. Mais pourquoi le monde va pamba, on s'est donné. Tu te crois en quoi? Osons penser. Lelo ceux qui ont tika lolengo za ozomona misolo ozomona makambo mokili oyo okoti na ba convoitise okoti na ba jet ya mongunya tu seras séduit. Maintenant iko yebisa yo ozala na race de Dieu. Nazoki ngana telemisa yo moto vandi pe koyebisa yo ke ne te trompe pas de croire que la divinité de l'Éternel est semblable à de l'or, de l'argent, des choses oyo ya mokili. Non. Zongela papa. Nous avons un seul chemin. Chemin de Christ. Le chemin est la vie, la vérité. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Zongela nzela nzambe. Tango ezatango yoko sa regarder si la musute. Ezatango kutute yoko bonde la pona makambo ya pamba pamba. Et des fois dans le baka. Quand on a musute c'est automatique, c'est qu'on touche kaka nkolo. Une façon fixée au regard. Makambo ezo fongwa mayango moko. Kembo na yo, Zambe nanga. Alléluia. Makambo susu eza makambo ya kobondela te. Eza makambo ya koyepa na Nzambe ko disposer temps. Sokinga Nathalie. Tala. Oza moto oyo. Ozo leksa tango na yo. Na la distraction.
Oh, kola zo lingana yo kaka. Oya mobimba. Et ce jour on a été yo moko. Ba ba sala makambo yo mosala. Ba yo ba landa lo yengi a mokili o. Ba yo nyos wa lukaka gloire. Ba yo nyos ba mona ke mokili oyo. Ba ko vivre assez qu'on a soko. Ta la fait na bango. Alléluia. Ndiyo kozonga. Yo yo zo hotel misando komoko. Kolobaki ozalaka race de vainqueur, ozalaka race de Dieu. Maintenant, race de Dieu, race de vainqueur, bazo nyataka, bana nzamba bazo kufana ba poison, bana nzamba bazo kangamaka, bana nzamba bazo lelaka, bazo tambola bien tena kolo. Bonayo, kemonayo. Kembo na yo zambe nanga Nako na ngai Tanyoso oyo Nkola zo tikela yo natina Message oyo Soko yo ki amo Alléluia Tani tema Outi wapi mosika na makambo mokili oyo. Mais kino de lozoko wakobimati nyenge kangayo. Race de vainqueur. Race de Dieu. Dans la vie ezomene. Ozana wakati ya complexe. Ozana wakati ya badozi, badolir. Ozana wakati ya distraction. Ozana wakati ya komonaka oyo ezongenge zo frapper miso oyo. Bima. Bima kat mesika. Nauti mosika Nauti mosika Nauti mosika Nauti mosika Nanzambe oyo Alokoti ngana yo Kola eko éclairer biso Nzambe kola biso vérité Akola biso chemin de kolanda Zamalike misno ye kufa na makambo mokili. Yango komeso na solo soki Christ aza katikati na yo le corps est vrai mort. Soki nzoto na ekufite ezana ba convertisme makambo susu yo na mkola potiti. Na ebike a mateya ezaka ya connaissance. Eza makambo ya koyeba pona oza lever. Awa eza makambo ya kokanga na bali mapamboli te. Mapamboli ana lobaka eza automatique. Alléluia. Toko bana ote du pomo 30 du lundi au vendredi kaka na bokangami te eza bana mosusu eza ko automatique. Kako comprendre aux race de Dieu au bilima mon esika. Au nom de Jésus-Christ. Nalimika na kozongi selo ko moyo perda. Oye barate ko la race de Dieu. Race de vainqueur. Race wana balongi. Race ozo mona ke. O nyati sika moko. Vous êtes toujours molongi. Alléluia. Comme c'est identité na yote. Zonga. Race de vainqueurs za moto oyo. Nzamba pona. Ute bandeli ya mokili. Avant que ça même na mokili. Nzambe ye moko. Azwa yo. Alubi yaka. Mais pourquoi comme il la libanda? Pourquoi vous se likia na yo? Pourquoi comme il comparer la divinité de Dieu? Ou comme quand c'est semblable à la mission de ma propre? Ou quand c'est semblable alors? Et que tikala. Yo ont préparé lobby na yo. Ils ont préparé enlèvement. Ils ont préparé nani yo lobby aux ala pour emporter nini dans le royaume de ciel.
Et ben dans Nzambe bakomi kokosa na ba bien. Bakomi kokati yango eza semblable que divinité ensemble est semblable cause na mbongo, cause na ba l'or. Non. Nazo lingana ebisa yo ke soki opesi bomoi na yo na ensemble vraiment ba posa misusu fe katana. Toyebi toza na posa misolo. Toza na posa ya ko vivre. Toza na posa makambo misusu. Mais yoka makomi muto zo bake soki Christ aza katikati na yo, le corps est vrai mort. Ya mon kola ko sabiso a ke toza ba race de Dieu. Na ki race de Dieu na biso to kantate ke divinité ya nkolo eza semblable na mbongo. Na ba wolo ba palata na biloko mokili. Oh non. Biso to visager makambo o ekoleka te. C'est-à-dire éternité. Biso tozo tala biloko o ezonginga na misu te lobe ko pola ekoleka. Ata yo za na mondenge otonda na mondenge nini. Na ko yebisa yo ke ezina batu oyo a moment oyo bazana misolo bazana nyoso mi bazangi ka ane kimia. Omoni oh kimia za Nzambe. Yangwana Nzambe apambola yo. Nazo nga yebisa ndeko moko oza raison ya koyoka la parole ya Nzambe. Et la parole oyo Yesu Masiya zo ba la manne cachée. La nourriture à temps présent. La nourriture est comme même yo ozonga na chemin. Oza la droit na Nzambe. La parole oyo ko sala yo o récupérer ba droit na yo. Oyo perda. La parole oyo ko sala yo oyeba ke oza gande race de Dieu qui veut dire race à balongi parce que Jésus-Christ aza katikati na yo oza molongi. Alléluia. Nzambe alola Nzambe mapinga le Dieu des armées aza na katikati na biso lisusu. Nzambe wana sala biso ngolu na ye tozonga na molongo tozonga kosala Nzambe tomona ke tobengami te pona makambo ya mokili tobengami te na makambo zo frapper miso tobengami te ke mutaye ko proposer misolo moko boye contrat moko boye na makambo tobengami pona kolobela part ya Nzambe ya ko parler na part ya Yesu Masiya kola zo ba to panza sango to ke na Sion to mata ngomba trompette to loba na part ya Nzambe et parlando bana Nzambe bakoyeba kozonga pe ba se repentir pour lelo oyo lelo ba Nzambe zaki nango eloko batu baye bayebi ke ofele mais la stima parole de Dieu comme le commerce ça dit muto comme je ba contrat moko boye et muto yango comme itali sa mokili ba bunti ba comme na 1 Jean 2 15 nsama ba n'aimez pas ce monde avec ses convoitises donc bango ba comme ko linga mokili yango ba comme ko sa makambo na selon bango oh moi nzamba otambola ka selon ainsi dit l'Éternel ako ko sala nyoso te pona posa na ye nzamba lola pambola yo moto azaki olanda ngai yo moto azaki connecté yoka Nzambe na bonzambe na ye alingi yo yeba ke oza race de Dieu. Oh moto aza race ya Nzambe aza moto oyo ba droit na ye ayebi yango ayebi ke aza moto akoko kozanga te po ye aza pe Nzambe etene mosusu oza moto mais etene mosusu oza Nzambe. Que Dieu vous bénisse. Nzamba pambola yo moto bungisa ke likia le long message aux yango yeba que oza race de Dieu. OK kolba Nzambe merci. Tant mosusu oza komitié sika na yo te. Okome ko se cause de comme kaka n'importe qui. Yo comme ko kantia oza lokola mwana moto nyoso. O yo zo mwana le roi des rois. Oza mwana Yesu Masiya.
Aux race de Dieu, race ballon. Alléluia. Nzamba zolokum. Au pambola nzambe wana lisusu. Koloba nkolo merci Seigneur Jéhovah Jireh. Naza n'importe qui. Je ne suis pas un n'importe qui. Je suis de la race de Dieu. Et maintenant même je parle. Tika été. On récupère ba droit na yo. On a pouvoir na yo. On a place na yo. Le mwana kati ya mokili oyo. Na kombo na Yesu Masia. Ozo pambola nzamba lola. Kola tondi so lisusu. Na connaissance. Na boyebi. Na sagesse. Ne sala yo. Oyeba. Oza nani. Dala lelo. Nzamba eko eko ipsa yo. Que oza race de Dieu. Race de Dieu. Si kazali. Bon, qu'est-ce que signifie ça là? Fait moni ça. Race de Dieu. Si kanya sa zoni ata. Parce que ça même ça ma différence. A différence yo. Na bango. Au nom de Jésus-Christ. Nzambalo la paix éternelle. Merci Nkolo. Parce que on peut ça qui biso moment qui toko. Ya ko la part na yo Seigneur Jéhovah Jireh. Maloba o nsambe. Ba ba ko tuta makoyoka ngo. Et ça la misala katikati na bango. Et donc ça peuple na molongo. Et donc ça bango katikati na chemin. Et bon ils savent mitema afin que Nkolo ba zonga droit. Na kombo na Yesu Masia. Yahweh beba se repentir. Le temps où tike libiso nzambe la se amoto. Eza po ete ba na nzamba lola. Ba ba ko se repentir. Yango Nkolo tika ete moko na moko trompette e betela e. Moko na moko sika tani nzambe loba Nkolo kanga e zonga molongo. Na eko tika ensemble la marche avec alliance de Kinshasa entre tes mains Yahweh. Suna peuple na yo. Mona ba Nkolo Masia. Na ma bongi sinyo stoza na mo. Na ba projet ne stoza na Nkolo. To mitiki katikati maboko no. Nzamba lola na eko tika peuple bana na yo. Partout dans le monde entier. Ba maman, ba sœur, ba frère, ba papa, entre tes mains papa. Ba brebis perdu na maboko no Yesu Masia. Que nous toucher moko na moko nzambe. Que nous la musa nzamba lola libota bana na yo Seigneur Jéhovah Rafa. Pesa kimia kati na biso. Sunga fongola pesa makasi. So pas grâce na okati na moko na moko. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus-Christ. Mon sanctuaire là. L'Éternel Dieu tout-puissant. Na ebie te nzambe. Ebele baza ko kangama na mungunya. Po bazangi nde boyebi. Ebele bazo vivre na ignorance. Mungunya zo sakana na bango. Mungu na sakana mabote bele. Akanyi peuple na yo nzamba lola. Yahweh yokamawa. Tozana posa ya lisungi na papa. On ko délivrer moko na moko na mwa o esiko bazali Seigneur. Peuple Nkolo baza ko souffrir. Bana nzambe o bakangami. Bana nzambe o bazana pose ya prier. Na moment o ebele bazangi kinya. Na moment o ebele bazana ba difficulté. Ebele bazana ba situation grave. Oh Yahweh. Na biete nzambe olobaka. Nzambe osalaka. Nzambe o kangola ba pepele Seigneur. O bikisa ba maladie ndenge na ndenge. O deliver batu kati na bokangami. O bikisa batu kati na kufa. Bikisa di botana nzambe. Na ebete Nkolo oyo salaka pe olobaka ekokisa maka. Oko yebisa biso na mokanda ba kuka. Tozala toujours tomona ndenge makambo ezoko kende tokoma ngona mesa ezala bien fixé moto nyonso atanga ngo couramment et le tambola na tana ngo ezala bien fixé. Nzambe mettre la temps par circonstance fongola moko na moko na kokangama fongola moko na moko nzambe prier moko na moko nzamba lola kolo habitant to sing to croire de Jésus et ça accompli. Nzambe kokisi la biso nzambe lola ba projet na biso. Na ebete nzambe otika biso te. Oza na biso lungo. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ. Amen.
Nzambe alola aza na yo moto landa kingai na message o ya kotalisa ete oza ne pas te quitter tant musu yo bungaki par l'ignorance. Mais Dieu a fait grâce na memelo le loba oyo pona ebisa yo ke oza rande race de Dieu. O race de Dieu aza moto ko bunga te. Moto abungaka aza nde mopaya. Alors yo zonga nzela tata enzamba lobi divinité na ye eza semblable na misolo te na bawolo te na bapalata te. Ko croire même pas. C'est-à-dire nzamba nini kotalisa oki non soki yo landi misolo soko moni makambo wana lobi koleka nango. Mais soki olandi nzambe o garder le banaye o persévérer yoko bikisama ndoko vivre éternellement. Nzamba lola pambola. Alléluia. Nzamba pambola yo. Et communiquer la mission de Susuke. Je pense vous avez tous vu ce qui est passé au pays. Pendant œuvre ensemble, je voulais souligner tout ce tombola des temples à papa. Ne konangozo nangai. Ezali kamuya baye nazoloba bayeli baye ensemble. Tozana tam oyo loba ensemble. Ezotema lolenge nyonso. Ezotema na faso tu. Bayo nzamba pesi maloba. Bayo nzamba zo bimisa parole katikati na bango kwa annoncer na peuple ensemble. Toza pena posa ya lisungi. Ya mama mike. Ah, sur nzamba sali. Tozo préparer campagne. Tout ça bana nzambe kaka. Pour peuple de débat bika. Ezo senga. Toza na bomoko. Ozano bondelaka. Ozano landa mosako. Tant mosusu. Le banzambe e kangolo na likamomoko. Tant mosusu nzambe asala o grâce asala ko pe faveur na likamomoko. Ko bosa na ti. Landa o nkola uti kotali sabiso. O comprend identité na yo. O ko bunga te. Lokola yo za ka race de Dieu. Zonga. Divinité nzambe za makamba pamba te. Ko croire même pas na misolo, ko croire même pas na makambo tu ko croire nango. Ta vie ensemble zonga yeba ke identité na yo za ka race de Dieu. Yango yo ko bondela kaka te poto comme na fin de l'année. O ko bondela kaka te poza ni kamobo. C'est-à-dire ozawa na fo zonga na molongo. Ko la tike le temps, racheter le temps car les jours sont mauvais. Ko la zobo se repentir le temps yo ko yo la parole Kaboya ndiko mosusu. Malobo to ko bima aya moto. Eza pour na peuple de Dieu, pour na ba eli ensemble, pour na race de Dieu. Maloba oyo pesa lobiko. Yango na nzamba lola. Azana biso ni na ko loba. Campagne nkolo awsa biso grâce na mbula toujours banda. Yon nzamba sala grâce. Tozalana. Tozala ensemble. To koma. Tozala œuvre ensemble monana. Tout le makambo ya sote makambo ya solo ensemble bazo ko empêcher makambo ya pamba mokili tondi sami mais makambo ya solo ko boss na ten kola lobi la porte étroite pende ba komona mo so ko za parmi bato bazo comprendre langage tozo garder maloba comme j'avais dit hier que maloba mo sa ko lobi misa est-ce que o garda kango est-ce que yoka kango parce que kola lobi ba ya biso ba ko yoka mais ba ya biso tenge ba ko yoka rati yango garder payeba na kosa part na yo po tozo bongisa milungi minene na mboka Congo campagne son nzamba sa grâce na ye tozo na posa kwa ko tutisama asungia tena nzila kiti tena ba micro ba matériel zo sumama nzamba zo sa grâce na ye katina biso ozaka mwana nzambe oza race de vainqueur sokoza ya biso Sokoza Yesu Masi, oza race de vainqueur.
okosala yango okotutisama mpo eza na œuvre ya nzambe eza mpona intere ya nkolo eza mpona mabomu na biso te mais eza mpo bato babikisama nzambe apambola gloire au Seigneur Jésus Christ alléluia nzambe apambola bino nzambe asunga bayo mpe baza na difficulté baza na envie ya koete mais makambo etelemeli bango nzambe akangola ozwa mpe baza kosunga pour tout contact numéro s'affichaka wana okoti na page mosakoli to na whatsapp okomona tozala na 049 plus 32 049 250 47 59 ocontacte mosakoli moko en personne okozwa ye mpona libondeli na sujet moko de prière likambo urgent ezosenga libondeli n'hésitez pas nzambe azosala grâce azokangola azobikisa ezomonana ezosala nzambe apambola bino c'était bien ya bino les prophètes Daouda moto nzambe alobi aya kolamusa lingomba c'est-à-dire moto nzambe atindi ya ko réveiller encore le peuple de Dieu kotelemisa bana nzambe bazonga na droiture na temps oyo makambo oyo esenga tozala uni nzambe apambola bino tokutani lobi na 19h tobondelaka et non mpo toza na mposa kobondela mais tobondelaka parce que toza barace de Dieu kola lobi veillez et priez afin que vous ne tombez point dans la tentation, car la chair est faible, mais l'esprit est bien disposé. C'est-à-dire, la prière n'est qu'au salaire, on a toujours dans la paix, on a droit dans l'ensemble, on a crainte en colo. Celui qui prie, c'est celui-là qui vise à rappeler la kimia. Donc, c'est-à-dire, tellement les bons délits. Talata mon peuple mabe. Nzamba pambola. Ciao, ciao, ciao. Nangolo nzambe. Allez, bye. Hallelujah.